Vieux Quadra, mais yo ozalaka na mutu na vieux, yo moto otamisaka buzz, pesa ye buzz. Vieux akoma olalisa boye, moninga yango omona na ngake so baosola te, bakala bango pepele, mais so bazosola mikolo wana, vieux amelaka mpena. Quadra amelaka bato babuzz. Tala, vieux wana aza mutu moko boye, aza basaka ba bato moko boye. Fo ozala ndeka mosika, omoni ye bobeleli ye mopaa mokonzi, songi amele, babeta likofi, topesi ye mboto, oleki no. Mais soki okangama ye, on dirait akanga mpe bato basuccès mpo na omona eloko naloba te. Nde na temia eloko nini ezangi vieux? Mbongo, basport nyonso asalisi bana na ye wana nyonso wana ekendaka pamba. Président, date eza nango le 12 août na Stade de Martyr. Mais na nde toyebeli makambo ekendaka, apparemment ngai nakokondane kaka bureau na bato bosimbi communication ya Félix Wazekwa, bato bosimbi communication ya Cultura Pays Vie. Moi je vous nakoloba kaka na bino, parce que ezala kutu bato babeti francophonie, basaleli yango publicité, ezala bato babeti francophonie, mais musicien asaleli yango. Comment se fait-il que musicien lokola Wazekwa, artiste monene ya mboka na biso, asali conférence de presse, asali carnaval, bino bato ya communication na bato ya bureau bozobomba carnaval? Vous vous croyez comment? YouTube, toya bato ya mpepe, toya bato ya masolo, toya bato ya solo. Solo epole nde tolinga yango te, mais so eleki, bato basentir ke eloko elekaki. Comment se fait que carnaval wana, jusqu'à présent, carnaval wana na bachaîne YouTube ya minene minene eza te? Eza na bachaîne ya compte, bazokanga mbongo to nini? Mpo bato ya bureau bazaka bakangaka mingi mbongo. Bango batingamaka na mbongo omoi mpe mbongo ebimi, baki okabola mbongo mosika wana ya vérité pepe, je suis témoin. Ngai mpena na yo opesaka nde vieux faute. Naye mpena otalisela mpena kenda artiste na biso Wazekwa ve, on dirait mwa makambo yango olingaki noka kopesa buzz, mais concert eza ou bien concert eza te, parce que jusqu'à présent on se demande des questions. Vendredi le 11, c'est avec pasteur Walesa veillé, kasi te eza le changement. Pasteur Walesa akomi le 11, Félix Wazekwa aza le 12, parce qu'on se pose des questions. Le vendredi veillé kozala awa, après samedi concert. Bamusicien na biso, bapodium oyo babetelaka wana, bapodium wana esengaka ezala ata monté une semaine avant. Je sais pas ça va se passer comment. S'il vous plaît, bureau ya Félix Wazekwa, bato basimbi presse, bato basimbi communication ya artiste, toza na besoin na bino, s'il vous plaît, parce que demain déjà, elobi eza jeudi, toza na besoin na bino bopesa biso bainformation. Eza ke bafani ya Cultura Pays Vie baza partout dans le monde. Bomeka mpe koexpliquer biso ekoleka ndenge nini, ekozala ndenge nini, parce que on a vu artiste na ebandela likambo oyo asalaki, aleka baémission, asalaki akoki kosala, asalaki conférence de presse, tokendaki et tout et tout. Mais pourquoi ezoki likambo eke na dernière minute, apparemment ndeti elala? On voulait demander, moi si je dis faute ya bato basimbi communication na bureau, c'est parce que tomona vraiment te awa. Biso kaka ke ye aza mokwa bongo, ye aza na une manière d'autre, une façon ya ndenge na ye moko boye ya kosala mosala na ye. En tout cas ça stresse, et puis ezostresse kaka te, ezostresse kaka biso te, mais ezostresse plus bana na ye oyo asala na bango, comme badanseuse, comme bamusicien, tu vois un peu. Babenga bango basala baémission, jusqu'à présent bakoma oboya na bamusicien. Mais eza eloko oyoka moni na ndako nde toza boye, toza na papa na biso, papa Clovis. C'est-à-dire biso mosala na biso, so totambwisa yango boye, c'est parce que papa na biso alakisi biso mosala mo boye. Soki bamusicien bazoboyaka koyaka bainterview, seke papa na bango mpe alobi na bango boleka te. Ozo comprendre? Donc eloko wana ezalaka ke te ndeni okokanga Mark na nzela ndenge na kala mona pani boye, Mark fe faut totravaille awa, oza leki na nga, mais moi na travaille na yo eza te. Donc ngai Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Jésus, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Bonjour. Bonjour, bonsoir, na ba abonnés nyonso ya Congo Esengo Officiel TV. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Hein. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois na émission na bino, les news de Joyce. Hein. Les news de Joyce ezalaka toujours ka wana mpona omemela bino ba actualité nyonso ezalaka na terrain, mpona omemela bino rien que la vérité, awa lokuta elekaka te. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman Armel de mon cœur. Pourquoi pas dire un grand bonjour à Babi Fondation Mukuti. Hein. Je dis bonjour Passe Ozali. Bonjour à Saint-Patrick Pensez moi na Général Maele. Bonjour à toi Bruno Lubika Mbongo ya propre pe mbongo salité ezalaka te. Bon retour au pays. Bonjour à toi Agene, jeune garçon, l'équipe bato nyonso na kosala manzaka na kati ya Éthiopie wana. Bonjour na bino nyonso bolingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Et voilà, comme vous voyez aujourd'hui, nous avons vraiment na kati ya stade de Martyr. Jour J moins combien avec Félix Wazekwa? Jour J moins 3. Moins 2, parce qu'aujourd'hui on est déjà mercredi, jeudi, vendredi, jour J moins 2 avec Félix Wazekwa. Toyebi te makambo ya Félix Wazekwa ezokende ndenge nini. Concert ya Cultura Pays Vie oyo obeta na stade de Martyr ezokende ndenge nini? Jour J moins 2. Mais à notre grande surprise, Cultura Pays Vie lobi esalaki carnaval oyo ezokamwisa biso ke ndambu ya bapanzi sango bayebi te ke carnaval esalamaki lobi. Jusqu'à présent tozoyeba te ba billet ezotekama wapi, prix ya billet toyebi te eza combien. Vendredi awa déjà eza veillée monene oyo eza ya pasteur Walesa. Vendredi na 20 ans nde nyonso bino awa na kati ya stade de Martyr toza na veillée ya monene. Samedi avec Félix Wazekwa, tozoyeba te babando tia podium, babando komonta yango. Toyebi ke podium ya concert bamontaka yango 3 jours avant ou bien une semaine avant, un jour avant, mais toyebi te parce que déjà pasteur Walesa efa tia podium. Pasteur Walesa mpe veillée eza awa, Cultura Pays Vie avec Félix Wazekwa moko ya bongo. Toyebi te podium ekozala jour nini, parce que jour J moins 2 jours, le 12 avec Félix Wazekwa na stade de Martyr, toyebi te bakopesa ba journaliste ba badge wapi. Toza vraiment na communication te na bureau ya artiste. Je sais pas, bureau ya artiste oyo bozotravaille makambo ya concert ya le 12 août ya Félix Wazekwa, bozotravaille yango ndenge nini? Parce que jusqu'à présent ba journaliste mosusu bayebi te kozala ndenge nini, badge ekopesama comment, qu'est-ce qu'on pouvait faire. Communication oyo bozosala, bato bozotravaille na Félix Wazekwa, laissez-nous nous dire que communication ezokóma te. Tokotravaille wapi? Ba badge ezopesama wapi? Promotion ezosalama ndenge nini? Carnaval, artiste azosala carnaval, asali carnaval na Matete, asali carnaval lobi, atamboli. Oh, ba presse en ligne ezoyeba te carnaval ebandaki heure nini, esili heure nini, esalami ndenge nini. Tout ça, on a besoin de savoir. Parce que jour J moins 2 avec concert eza le 12 août, stade de Martyr eza 80 000 places. Soki odéborde nde osala 120 000, 130 000, 140 000. Bato baza na communication ya Félix Wazekwa, bozopesa communication bien te. Jour J moins 2, on a besoin de savoir. Aza artiste monene. Nga na olobela bureau, jusqu'à présent na olobela artiste te, parce que bureau bozotravaille na Félix Wazekwa, babenga bamisu boye oyo tokosala émission te, babenga bato na bato na ba musicien ya Cultura Pays Vie, bazobenga bino boyoleka ba émission mpo na promotion, bozoboya kaka. Mais c'est quoi au fait problème? Eza nini? Tolingi toyeba eza nini, parce que bosali carnaval, mais ndambu ya ba journaliste bayebi, ndambu bayebi te. Biso nyonso toyebi ke ba carnaval ya ba artiste musicien ndenge elekanaka boye, tozalaka na droit ya kozwa ba message, tozalaka na droit ya yeba ke carnaval ekobanda pese tel, ekosuka pese tel. On a vu ça avec Wenge, tomoni yango na Fally Ipupa, tomoni yango na Ferre, tomoni yango na Héritier Watanabe, tomoni yango na ba musicien ebele. Mais pourquoi ya Félix Wazekwa, bureau boko kocontacte ba journaliste te, boko kocontacte presse te? Pourquoi? Et voilà, je sais mpe ya obenga awa oyo aza mpe consort na nga, abakisa ata mwa quelque chose là, mpo tozoyeba te. Biso na Congo Esengo toyaka kosala mosala, toyaka kosala promotion, mais laissez-nous lui dire déjà ke tozomona promotion ya Félix Wazekwa na ndenge tolingelaka moko ya bongola biso, na nde tolingelaka makambo ekende. Apparemment bureau na bato bosimbi communication ya artiste, laissez-moi vous dire, je suis désolé mpo naomona bino bosala mosala bien te. Comment tokoki okamwa ke artiste asalaki carnaval lobi? Mais presse, bato mosusu bakei, bato mosusu batikali. Pourquoi? Parce que kosala carnaval artiste esengaka te ke so bobengi presse, bobengi bajournaliste, efe bopesa bango mbongo. Non. Awa, bonjour. Bonjour ma consoeur. Ça va? Joyce Tumba. D'ailleurs, joyeux anniversaire à toi. Merci beaucoup. Bien que ça vient de passer. Et puis, bonjour na babonné na biso. Bonjour na tonton Clovis Fimpa et maman Doris. Et puis, moi pas César. Moi souci eza ezaka ye. Musique yango toyeba ndeni botambola te, moko bongo akaka mayele na mutu. Me na makambo etali mosala na ye, aka nango su na mayele te, to eza kaka mokolo nde komosala vie akita, ezopesa mwa mpasi, hein? Mais jusque là on se pose plein de questions: pourquoi est-ce que vie ti sikoyo asali promotion te? Ye alingi alakisa biso kaka ye, ye aza moko ya bongo, ye aza na une manière d'autre, une façon ya ndenge na ye moko boye ya kosala mosala na ye. En tout cas, ça stresse. Et puis ezostresse kaka te, ezostresse kaka biso te, mais ezostresse plus bana na ye oyo asala na bango, comme badanseuse, comme bamusicien, tu vois un peu. Baobenga bango basala baémission, jusqu'à présent bakoma oboya na bamusicien. Mais eza eloko oyoka, omoni na ndako nde toza boye, toza na papa na biso, papa Clovis. C'est-à-dire biso mosala na biso, so totambwisa yango boye, c'est parce que papa na biso alakisi biso mosala mo boye. Soki bamusicien bazoboyaka koyaka bainterview, seke papa na bango mpe alobi na bango boleka te. Ozo comprendre? Donc eloko wana ezalaka ke te ndeni okokanga Mark House na nzela, ndenge na kala mona avandi boye, Mark House fe faut totravaille awa, oza leki na ngai, mais moi na travaille na yo eza te. Donc ngai mpena problème na ngai, nayokaki osala makambo ndenge ozopesa babureau faute, ngai mpena na yo opesaka nde vie faute. Naye mpena otalisela mpena kenda artiste na biso Wazekwa ve, on dirait mwa makambo yango olingaki noka kopesa buzz, mais Concert eza ou bien concert eza te? Parce que jusqu'à présent on se demande des questions. Vendredi le 11, c'est avec pasteur Walesa. Veillez, kasi te ezali changement, parce que Walesa comme le 11, Félix Wazekwa aza le 12, parce qu'on se pose des questions. Le vendredi veillez kozala awa, après samedi concert. Bamusicien na biso, bapodium oyo babetelaka wana, bapodium wana esengaka eza ata monter une semaine avant. Je sais pas ça va se passer comment. S'il vous plaît, bureau ya Félix Wazekwa, bato basimbi presse, bato basimbi communication ya artiste, toza na besoin na bino, s'il vous plaît, parce que demain déjà, elobi eza jeudi, toza na besoin na bino bopesa biso bainformation. Eza que bafani ya Cultura Pays Vie baza partout dans le monde. Bomeka mpe koexpliquer biso ekoleka ndenge nini, ekozala ndenge nini, parce que on a vu artiste na ebandela likambo oyo asalaki, aleka baémission, asalaki oyo akoki kosala, asalaki conférence de presse, tokendaki et tout et tout. Mais pourquoi ezoki likambo eke na dernière minute, apparemment ndeti elala? On voulait demander, moi si je dis faute ya bato basimbi communication na bureau, c'est parce que tomona vraiment te awa artiste Félix Wazekwa lobi asalaki carnaval, mais tomoni yango na bachaîne YouTube ebele te. Mama na ngai, eza mpe likambo na succès. Omoni, ntango succès eke na osila, bave fo baluka ndeni batelemaka. Donc nayebi te soki sar internet bamonanga motu mabe, mais laissez-moi en tout cas de parler de ça. Il y a un confrère qu'on vient de se disputer avec lui. Je lui ai dit: jusqu'à présent la publicité eza te. Il m'a dit: ebongo Ferre asalaka promotion, etikalaki soki une semaine. Oui, soki Ferre asalaka promotion par exemple, etikalaki une semaine, napesi ye ta mosusu raison, confrère wana. Mais ye sikoyo etikali biso 3 jours, ozangisi no ve, ozangisi biso baactualité, tozoyeba te okobeta te, okobeta te, tozoyeba te. Olingi oprofite kaka na podium ya vieux Walesa, ozali na mbongo asala podium te. Donc omoni nde tovandi boye, on se pose plein de questions. Eza nini nini oyo vieux azangi? Eza aza mbongo ya bapanneau publicitaire te, eza aza na mbongo te ya kofuta biso bachroniqueuse mpo tosala, mpo toya conférence de presse. Eza nano asilisi makambo ya stade de Martyr te, nanu bapesaki autorisation te, mais ye déjà annosaki to eza nini? Berlif derrière la caméra, en tout cas toluka toyeba. Ozomona, donc nazomituna baquestion, ou soit Félix Wazekwa asilisaki nanu kosola te na stade. Donc soki mpe tembe, tokeka kozwa ata age na biso ya stade awa, toki kozwa ete interview, totuna ye: papa ye yango, papa Wazekwa asilisaki mosala na ye awa te, to ezalaki kaka buzz? Vieux Quadra, mais yo ozalaka na mutu na vieux, yo moto otemisaka buzz, pesa ye buzz. Vieux akomolalisa boye, moni ngai yango, omona na ngai ke so baosola te, bakala bango pepele. Mais so bazosola mikolo wana, vieux amelaka mpena quadre, amelaka bato babese. Tala, vieux wana aza mutu moko boye, aza basaka ba bato moko boye. Fo ozala ndeka mosika, omoni ye, bobeleli ye mopaa mokonzi, songi amele, babeta likofi, topesi ye mboto, oleki no. Mais so obi okangama ye, on dirait akanga mpe bato basuccès. Mpo na omona eloko naloba te, nde na temia eloko nini ezangi vieux? Mbongo, basport nyonso asalisi bana na ye wana nyonso wana ekendaka pamba. Mais oyo ekomi bêtise, mwana mama. Toyeba so esika toyeba so mosala wana tosala te. On va où? Apesa biso programme, apesa biso actualité. Parce que jusqu'à présent, date eza nango le 12 août na stade de Martyr. Mais na nde toyebeli makambo ekendaka, apparemment ngai nakokondane kaka bureau na bato bosimbi communication ya Félix Wazekwa, bato bosimbi communication ya Cultura Pays Vie. Moi je vous nakoloba kaka na bino, parce que ezala kutu bato babeti francophonie, basaleli yango publicité, ezala bato babeti francophonie, mais musicien asaleli yango. Comment se fait-il que musicien lokola Wazekwa, artiste monene ya mboka na biso, asali conférence de presse, asali carnaval, bino bato ya communication na bato ya bureau bozobomba carnaval? Vous vous croyez comment? YouTube, toya bato ya mpepe, toya bato ya masolo, toya bato ya solo. Solo epola nde tolinga yango te, mais so eleki, bato basentir ke eloko elekaki. Comment se fait que carnaval wana, jusqu'à présent, carnaval wana na bachaîne YouTube ya minene minene eza te? Eza na bachaîne ya compte, bazokanga mbongo to nini? Mpo bato ya bureau bazaka bakangaka mingi mbongo. Bango batingamaka na mbongo. Omwa mpe mbongo ebimi, baki okabola mbongo mosika wana ya vérité pembe, je suis témoin. Ok, nga sikoyo nasepela na nga ndeti na vieux na biso, na pasteur na biso Moïse Mbiye. Oyebi, ntango bapesaka actualité, balobi pasteur Mike Kalambai abeta concert na stade de Martyr, Moïse Mbiye pas livré concert. Moïse Mbiye, il était clair et net: «En tout cas, arrêtez-moi avec ce buzz, je ne suis pas là, je n'ai pas donné un programme, je ne joue pas au stade de Martyr.» Etikalaki biso Mike Kalambai. Et après ça, après quelques semaines, on a vu Mike Kalambai est venu nous rendre visite ici au stade de Martyr. On a nos images dans la télé, vous comprenez un peu? Donc du coup, vieux, il faut y apesa biso programme ya bien. Waze quoi, vieux, nini ezozanga yo? Nazoyeba te. Mbongo donc ntina vandi yango na maloba ekomosila nga, nayeba te. Asalaka baorganisation ezalaka kaka kitoko, ezalaka waouh waouh, mais très intelligent. Tozokamwa eloko ndenge ezokende. C'est ça, moi je dis, awa nga na okondane kaka bureau na bato basimbi communication, parce que communication ezokɔta te, bana Tshangu. Oh mama, nga nazoboya yo okondane bureau. Pourquoi? Parce que ye moko nanu, yo moko, il faut ozala maîtresse ya vie na yo. Soki yo moko omilingi vie na yo te, moto aolinga yango aza te. Nde tosala na chaîne boye, yo so oye na yo te, ngai ye mosala nango esili nango yanga nini? Joyce ayaki mosala te. Ah, ah, toke nango bongo ya ndenge moko. Ye orchestre eza ya ye, c'est lui le président, c'est lui le meneur de jeu. Ye nde moto atrain, ye nde ifo apesa baninga communication, ye nde ifo apesa bana ne communication kono. Bomoni nde boza awa, tokobeta boye, tokosala boye, bobenga bajournaliste, boleka na baémission, bosala boye, bozongisa boye. Mais ye so aboyi, bana bosali bo bavandi na bango wana, baozela nde pa ezalaka groupe d'accompagnement to ezalaka pena orchestre wana. Nde fo toluka toyeba. So mpe bakala bango kaka groupe d'accompagnement lokwa ya ndeko Fally. Ah, wana normal, bato na bavandi na bango, baozela kaka jour kope eya, eza tala mwa concert moko boye, bango baye, babeti, bafuti bango première tranche, deuxième tranche bafuti artiste to babandi ofuta na baartiste, deuxième tranche babandi ofuta ye moko femme. On commence d'abord avec l'artiste lui-même et puis on finit avec ses musiciens. Si c'est comme ça, là, peut-être on est d'accord avec lui. Si c'est que aza na groupe d'accompagnement, mais si c'est que c'est l'orchestre, donc yo ozopesa na yo programme ya bien te, mais yebaki fin du mois ofuta bana bato. Parce que osali nini? Tobaka bambongo mpo balobaka ke bavieux baka na mwa makati ya bapolitique, bavieux baka à part bamwa musique, bavieux baka na makambo mosusu basalaka. Aloba bongo, ofuta no bana bato. Oyo bozomona, to na kati ya stade de Martyr, na nsima na biso, ndako po tonda, il faut 80 000 places. Nazoyebisa eloko. Soko déborde, eza 120 000. Bana monde entier, mokili mobimba bolanda biso. Stade oyo, so okoti na kati, ezalaka na stress. Soki ogangi mpo vwano ele ebima, ezalaka somo. Choice na kati oyo te, oyebi ya biso ya Ferre na telema ndeni nauti sikoyo boye, esika batiaki elongi ya président de la République Félix. Nakoti sikoyo na ye liboso wana, no avant nakota na concert ya Ferre, natala boye mokili, naye sikoyo na ndenge ya porte ya Pongabi. Natali mokili, ngabi ah, donc bato so bakoti, papa na nga okotondisa ko, malgré namona mokili bongo, naokaka stress. Olinga kocomparer stade ya Félix Wazekwa na bastade ya bato mosusu te. C'est que moi je voulais, eza juste que artiste apesa olanda biso, ayeba ke na bafan yango nalobi ezala exemple na olinga te na miso. Pourquoi oyo lelo nasali eza 100 Félix Wazekwa? C'est juste pour rappeler aux gens. Nga na Joyce, nkombo ya moto etalisaka nga te. Nga deya natalamaka déjà na nkombo na nga. Alongba otama te, nga na oyebisa o, yoka nga napesa o. Nkombo na nga. Et voilà, je vous dis quoi, na kati eloko oyo so okoti na kati ya na 80 000 places, s'il vous plaît, 80 000 places. Soko déborde, tokomi na 120 000. C'est pas que ble bovanda boloba non. Congo Esengo esalelaka kaka baartiste musicien mosusu promotion, esalelaka misusu te. Laissez-moi vous dire que biso tosalaka promotion ya mutu nyonso, tosalaka promotion ya mutu nyonso awa na Congo Esengo. Laissez-moi vous dire, nga naza chroniqueuse, naza journaliste, je suis ici pour tout le monde. Mais laissez-moi vous dire, nalobi boye, bino bato bozosala biso bureau ya artiste Félix Wazekwa, bato bosimbi, quoi je peux dire, bato bosimbi communication ya artiste, bomeka oyede biso. Tolingi ezala trop tard te, tolingi te toyoka o piaka esalamaki awa, non, parce que biloko nyonso eleki na stade de Martyr oyo esimbi ces derniers ata nyonso esalami a na stade de Martyr esimbi. Soki ekosala 80 000 places normal, c'est normal, mais soki elekani nde tokóma na 120 000, 130 000, 130, 140 000. Nous, on a besoin seulement artiste Félix Wazekwa asala ati ye mpe atikala na histoire. Le tolobela plein, le tolobela organisation, le tokolobela nini wana nyonso, bacommentaire nyonso tokosala sur concert wana, tozolinga ezala wawu wawu. Tozolinga te tosala, toluka badéfaut, toluka banini, parce que toza nao na ebandeli. Babenga bafanatique, babenga bana bafanatique ya Cultura Pays Vie. Bon, bazalaka Cultura Pays Vie, eh? Cultura Pays Vie, bana monde entier, bafano bolingaka monstre d'amour Félix Wazekwa, s'il vous plaît, réveillez-vous. Nga ndeti nga nalinga yoka "Bonne nuit chéri, mon bébé", olala bien. J'ai envie, naza besoin koyoka yango awa. Nana besoin oyoka moto ya liboma alaka na fulu. Nana besoin komona bachoré ya Cultura Pays Vie. Ezalaka soki ovandi, ozotala choré ndenge monstre osala choré, ezopesa elengi ya concert. Toza na besoin ya komona oyo alakaki biso, parce que na conférence de presse totuna Félix Wazekwa, ayebisa biso nini? Alobi bien ke ndenge akolata, akolata koleka bamusicien nyonso babeta stade, babeti stade de Martyr, baoyo babeta na baoyo babeti. Donc elengi nango eza nini? Artiste elaka ayeli biso eloko ya bongo, biso sikoyo tozela tomoni na podium vie olata nini, parce que azalaki clair na biso na conférence de presse ya Cité du Fleuve. Tu étais clair avec nous. Ce qu'on a besoin, jour moins deux, demain déjà c'est jeudi, vendredi, samedi, tozalaka heure oyo nde ifo totonda biso bajournaliste, tozalaka heure oyo nde stade de Martyr tobandi kita mata, tozoluka actualité. Laissez-moi vous dire que actualité ezokoma te. Naye awa te mpona oh, je voulais juste faire, non, naye mpona koyebisa bureau so esimbi te, eza faute ya bureau na bato basimbi communication. Artiste azalaka na faute te. Oyebi ke artiste ozala na faute te, eza bino nde bosala mosala, parce que biso nyonso toyebi ke organisation nyonso ya Cultura Pays Vie ezalaka kitoko. Tomoni TikTok avec Fabrigaz, tomoni bosalaki conférence de presse na ndako ya artiste musicien, eleki bien. Tomoni mpe bato bazwaki mpe bacweke, mpo biso so tozwi tobaka tozwi, so tozwi te tobaka mpe tozwi te. Awa idée nini okoki kopesa oyo eza ke bana mondo te baotala biso, bafani ya Cultura Pays Vie, okoloba nini mpo na bureau na bato basimbi communication? Bah, moi, je trouve que c'est une manière de conseiller d'abord à notre papa, à notre artiste Félix Wazekwa, Moko Bongo, que je salue affectueusement, qui puisse d'abord changer de date. Voilà. Qui puisse d'abord changer de date, azwa ndakisa ya bandeko na ye, ndenge nini batambolaki. Donc c'est une manière de dire que vie aluka ndenge nini bandeko na ye basala ye makambo wana, achanger date. Aluka bandeko na ye, bapesa ye mayele. Quadre déjà atourna na ye, mpo namoni mikolo na musique, vieux aza na Quadre. Fabrigas no anabeta Stade Martyr te, mais namona okangama na ye. Atuna Quadre mayele nini Quadre asalaka mpo ye abeta stade. Abenda lisusu bato ya bureau na ye, atuna bango: bomoni ndenge nini? Bato ya bureau mpe botika vieux te ke bobimisa loka motu mobe ayokaka conseil te. Et pourtant vieux ayokaka conseil ya moto ya mayele. Moto ya mayele ayokaka litoi moko te, ayokaka awa, ayokaka awa. Moi, je connais le vieux en question. Donc du coup, c'est un vieux oyo il faut ayoka bango te. Vieux oyebi tosala nde nini? Ya Fally, tomonaka basalaka boye, bazongisaka boye. Ya Ferre, tomona ye basalaki boye, bazongisaki boye. Ozalaka na Kofi, tuna na Kofi azongisaki ndeni, asalaki boye. Bon, ya Héritier, tomonaki bato wana bazongisaki boye, basalaki boye, basalaki boye. Ya nani esu tomona? Ah, ya nani? Ya Were eleka. Ah, tomona mpe basala boye, bazongisa boye. Ya JB, ah, pepele. Tosali, tosangisi mayele wana nde makambo esani etambola malamu. Moi, j'insiste à ce que vieux puisse changer le date. Ok, voilà. Awabi, viens changer date, mais moi je suis contre toi. Nga na olinga date wana etika la date wana, parce que lobi eza déjà jeudi. Oyo tolobaki te. Oyo toyaki na toyei na critique te, parce que moi nde nasala émission, esalanga mpasi komona ke Félix Ozekwa na mayele nyonso, na organisation nyonso, toyaka na makambo no tokutana nango. Komo eloko lokola stade, bato basimbi communication no, baoko kopousse oyo liboso te, baoko kotravaille te. Bureau bolamuka. Mais laissez-moi vous dire, soki bao na carnaval, bokomela, bopasse message. Biso YouTube, message etambolaka nango na bagroupe ba WhatsApp. Mais invitez-nous, on n'a pas besoin. So bobengi biso na carnaval, toza na besoin mbongo? Non, totravaille na baartiste nyonso, on a rien pris na bacarnaval, hein? Baartiste ebele basala bacarnaval, toke mpe totamboyi journée mobimba, tozwi baimage, na suka mpe tozwi na biso eloko te. Mais toyaka na besoin ke tosoutenir artiste wana, mona kaka ke tozalaki na ye. Samedi eza kaka awa lalalalalala. Nalobi lisusu, awa na kati ya 80 000 place, soki olingi ko odéborde, faut koma na 120 000, 130 000, parce que vendredi déjà tobuka na biso deya makolo avec pasteur Walesa, toyo olala na veille. Mais le samedi matin, botika bureau ya Félix Wazeka, bureau ya Cultura Pays Vie, arrêtez de faire ce que vous faites na baorganisation. Bastade de Martyr esenga likambo barelation te. Onga naotia ye wana mpo aza pire petit na ngai, naotia ye wana mpo ayaka makambo na biso ya Cultura Pays te. Na baorganisation minene, ata moto ayaka te, pesa ye chance aya travailler. Chaîne ya moke na chaîne ya monene ezalaka te. Voilà. Arrêtez de faire ce que vous faites là. Oyo bato ya TV na bato ya YouTube, bolingi bureau ya Félix Ozeke elingi kokabola bajournaliste. Mais laissez-moi vous dire que bato basalaka mosala makasi lokola bana YouTube baza te. Bofongola misu. Le président Félix Wazekwa, demain c'est jeudi, soki oza na carnaval, vieux, benga YouTube mobimba ye etonda na basala lelo mosala. On n'a pas besoin d'argent, tona posa mbongo te, mais tona posa kaka ke oh, bolamu no peut-être eganga. Mais voilà, nous sommes déjà à la fin de cette émission. C'est que moi je peux vous dire, awa na kati po etonda 80 000 places. Je vous jure. Po déborder 120 000, 130 000. Nazoyebisa. C'est que bobetela bino ata mpe na ata 10 personnes, hein? Bobetela bango. Apparemment vieux alobaka, alobi: ngai naza na ngai na posa te ke mokili etonda so ndeni, mais naza kaka juste na posa ke ata 5 6 personnes baye wana, baye boyokaka musique. Eh, problème te. Billet mpe so etekama, toyebi te. Bureau, bomeka mpe kokomela biso, toyeba billet etekama wapi, mpo tosolola na bana monde entier, tosolola na bandeko na bandako, mpo totinda bango baya kosomba billet. So mpe boboyi na bino, biso mpe toyaka stade déjà partir à 6 heures, tokoyeba na ebandeli banani bakoko tofele, mpo tondo filme ebandeli ti suka. Merci, je vous laisse. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime.